Bienvenue dans notre chaîne Rayon JM officiel TV émission Nabino Obo Mesana Kolanda partout dans le monde. Vraiment Nazanga jamais copé ça va mbote nanga et pas ya bateau nyo se bazo soutenir émission Nabino ya 100% story balobi grand prêtre mère babi qui la carte à Paris. Binga la blonde nenette bambote bele place aux ali babi soki oza na numéro binda la blonde nenette oza ya ko sepela nga Juliana na sepela nga kaka ba sepela on ne sait jamais babi San Pedro na kati ya France babi prêtre monene na Luanda babi oza na besoin ya maison à louer na kati ya Luanda babi keno Benfica au bengi numéro eza sur place eza ko afficher na sewana balobi oza la famille mobimba kitoko makasi babi mutuka eza na kaka pona ba déplacement na bino vraiment nazangi jamais kopesa mbote nanga epa ya industriel encore babi yemoko industriel encore babi baloba kaka bapesa kaka conseil privé babi que non ya tâche bambote bene na kata France mbote nanga epa ya mami musengi na kata France ya mami musengi motema ya ale babi baloba kaka babi soza couple moko ya mami musengi na kata France motema ya ale babi couple mo kitoko vie nanga moko babi honoré fata ki bambote bele place ozali baloba kaka on ne sait jamais babi ye moko mama Irene Masiando ki motema ya shuna mingi ministre aspect babi umela place ozali babi shuna mingi ministre ya aspect babeta kaka babi ebete linde ezoboma bango babana babebe DJ babu yo wana sima bilili émission na biso ya lelo vraiment bandeko nanga na loba na bino keno bo s'abonner massivement na Rayon JM officiel TV boko sala jamais déçu na émission na bino ya 100% story ezana ka pona ko yela bino ba masolo ya kitoko ba masolo ya frais bandeko nanga ndeko na biso moko bona Kishasa out ko benga nga biju ya nambui mekano ko betela nga bisolo oyo parce que ndeko na biso banda kenda poto ko mona ka elo côté changement vraiment ezate famille ezaya ko kabwana vraiment na zoye baté soki na loba nini meka ko betela biso lisolo oyo bandeko na biso ya Rayon JM officiel TV o ba pesa biso ba idée na ba conseil na bino nde esala biso ke no to bandenga ni ndeko ko zwa décision na problème auto za nango ndeko na biso ya mobali tozaki kovanda na ndako moko babota biso 5 na famille papa na biso aotaki kokufa avant akufa abengaki ndeko na biso abiki non nazo faire voyager tozaki na mapango misato mibale totekaka mpona ba raison moko privé moko musu to koteka mpona ndeko na biso ya mobali akende poto kaka ndenge ezalaka ke non bapara base sacrifiaka mpona biso tokende to avancer et que non un jour biso mpe toyede famille nde ezalaka ke non papa na biso atekaki lopango na masina ayebisi ndeko na biso ya mobali grand frère na ngai propre ayebi ke non avoyage akende poto ye lokolo aza grand frère ya liboso aosuna biso bandeko oyo totikali bandeko na ngai grand frère na biso basala mikanda makambo nyonso ndeko na biso ya mobali akenda poto papa biso ayaki kobela après wana abelaki makasi ndeko na biso tema akendaki poto sika mokanda ezalaki nanu te azalaki se débrouiller nanu mais malgré atindaki mbongo moke vraiment ezalaki ekokaki vraiment te biso moko famille tobundaki makasi mpona ndeko na biso papa na biso tokunda ye bien gloire à Dieu que son âme repose à paix papa na biso ayaki kokufa bandeko nanga nde tofandaka na biso en famille toyebi kaka no grand frère na biso akenda poto mikanda eza te azokama mikanda mpona yoyebi kaka ndenge ezalaka poto kaka ndenge ezalaka ndeko na biso akei poto après 2 ans aye koloba ke non il faut tolukele mwasi ya kobala parce que akomi aza na besoin abala mwasi nde tozwaki décision na famille tobi ke non il faut obala mwasi oyo auti Afrique parce que basi ya poto basalaka baproblème ebele bandeko nanga ndenge tozwaki décision na famille kaka nde toyokana na biso na famille toyeki kozwa décision ndeko na biso totindeli fille mo boye tofanda na quartier moko mwana mwasi moko malamu okoki koimagine te mwana mwasi mo boboto nde topointaki wana bandeko na toyebaki ke non vraiment tokoti na famille ya bien ndeko na biso wana toyaki kopesa bafoto ndeko na grand frère na biso ayaki koyaki abali ndeko mwasi na nkombo ya Joël ana tofandaka na ye bien titi ndeko na biso ntango aye kozonga grand frère na biso ntango aye kozonga poto
totikalaki na Joël na kati ya ndako. En tout cas mwana mwasi wana vraiment okoki kojuge na eloko moko te, azalaki vraiment kosunga biso na misala gentillesse. Yoyebi kaka keno so okoti na ndako babokilo ndenge ezalaka, mwana mwasi moko malamu gentillesse. Et après ça grand frère na biso aye kotinda mbongo asali mikanda makambo nyonso nde Joël wana aye kokende poto. Mama na likambo eza ndenge nini bandeko nanga, soki lelo naye kobetela bino histoire oyo problème oyo eza kose passe na famille na biso, nde yango wana ndeko mwasi alobi na transmettre message oyo na bino balandi ya rayon JM officiel TV bomekano kopesa ye conseil soki akoloba nini na problème oyo akutani nango na famille na bango. Ndeko Joël wana tosera na biso Joël na tonga ke poto avant na grand frère na biso 5 ans. Na 5 ans wana tomoni ka changement. Joël ndenga sana ndenga za kobenga biso na début, ndenga za kosona biso na début, ndeko na biso akomi Joël akomi a changer makasi. Babi kuna na poto akomaki lolendo fier abanga biso grand frère na biso te, grand frère na biso akoma sous ordre ya ndeko Joël. Ndenge kaka ndenge ezalaka toyokaka baeko mais soki tobengi grand frère totunye grand frère awanga na otenga na mwasi nanga toza bien problème exacté tout ça bien kaka ndenge ezalaka. Mais grand frère omonaka changement total. Grand frère atinda lisusu mbongo te, atinda lisusu biloko te, ndenge azali kotinda la misu mona ba carton biloko ezokoma na kini biso tozosala ba faire tozoteka omona kolata bien bana baleki vraiment ko omona ke na quartier grand frère na biso azana na poto nde esalaka bavantage ke biso oza ndeko ya poto aotinda bino biloko biso na bandeko ya biso tozalaki vraiment l'aise chaque fin du mois. Grand frère akotinda mbongo aotinda biloko mama biso azanga mbongo te fin du mois na mama biso azanga mbongo te, mais ekokoma ata mo be grand frère na biso a changé mbongo atindaka te omonaka ke changement total ekotaki na ndako. Et après mwasi ya grand frère na biso ayaki koya kini ntango aye kini boye aye kotala biso na famille une fois tosepeli aye pe na mwa biloko moka ba mwa babodi kaboli biso biloko ndenge banda akenda ambiance na kini okoki koimagine te ba kermesse nde ba kermesse ba bar nde ba bar tokaka sa moi sa grand frère na bino osa ba tapage kokaba ba mbongo par-ci par-là et pas bokilo na bandeko nanga akomaka te ye kaka ambiance na ba camarades qui chasse lengi vraiment qui chasse au senti que non ata na famille na ba comme ekoloba que non yango yu vraiment bando ya qui chasse otambola ka ozomela masango ozosonga ba butu biloko ndonga ba ambiance ndenge wana oyebi que non famille mobali no bazana kini il faut faire attention te ba ko sala le côté OK kuna na poto kuna ye vraiment yanki donc ye ndenga zana sous donc mobali za sous autre ya mwasi donc baloba ke non nde olobaka na poto ke non soki mobali ameki koloba mwasi batiosa mobali atiosa mwasi atie mobali 100 mètres mwasi mobali aza na autorité te nde tolobaka kuna na poto bino mo bafia poto boyebi parce que boza soumise te. Et après ça bandeko na ngai mwasi aye kozonga poto bapesi rapport pa mobali abi te eza nango kaka ke non aye se détendre na kine mais mobali ndenge aza wana azokotela kaka mwasi na so défendre mwasi ne oke ndenge eza wana ke non mobali azala na un mot à dire te epai ya mwasi na poto kuna. Bandeko na ngai bino bato boza na poto ba jeune fille bino bato boza na mabala bobatela mabala na bino parce que ana kini basi akini bazoluka mabala okoimagine te bobatela mabala na bino e conseil na opesa bino yango wana ndeko na biso mwasi wana soki azongi na ndako ya libala na ye mobali azalaka na un mot à dire te donc mobali aza lokola sous autre mwasi tandis que biso na kini awa tobatela mabala na biso bozoya na kini awa il faut copier ba conseil o ba parents na biso ba pesa bino à partir ya kini apo bozala bien botambusa mabala na bino malamu ndeko na biso mwasi kozonga zongi na ndako wana boye mobali soki atunye donc mwasi angali mobali aloba asio lokota koma kotala ka mwasi na miso lokola ye ndenge aza na soki omeki 100 mètres nde balobaka 100 mètres bandeko na nga nde eko arrivé que non jour mosusu mwasi lisusu aye koya Afrique aye deuxième fois lisusu na Afrique ndenge eza famille mwasi bakomi kosinquiété ndenge nini aya pena Afrique to aya Kinshasa atikala kokuta na famille mobali te. Pourquoi? Parce que famille mobali bapesi rapport pa mobali bandeko basi bapesi bandeko mobali bapesi rapport pa mobali abina koya Afrique na ndako ya bokilo na ngati na koma kuna te asali makambo na seli bambiasi neti jo musuka nzamba lala neka te et arrivé je me sens que les cas kazandu amona semeki na ye ni para yoka ke no semeki na en Afrique amona semeki na ranger oyo batekaka bakisi ya bokoko bakisi ya mboka ya bokoko ka ndenge ezalaka atala bo o semeki na ngati o mwasi ya grand frère na ngati o Joël
mais qui n'a kozonga sima bi jamais a vu téléphone mun ka ningi za la téléphone ko filmer to comme ka système au filmer a so téléphone a bandi ko filmer ces mecs qui nae a filmer ces mecs qui nae et après ça tant a filmer ces mecs qui nae après a commis côté la zola de la ti ba ki na camarade numéro boye bazo beta maso bazo seka fi yango pe kaka ya ki aya camarade ni bazo seka ti tant wake to ba bandi ko kende boye pas sali net sembla aeti na mesa on a place bando so ba biloko je ba kisa boko ko ana abati bi ko tuna mama mo wazala ki na mama ngai na so muka ba kisi yebi ka ndenge za la biso basi na ndoka libala poza la bien il faut ça la bo nde ayekotuna ndeko abi awa na mama na bi awa nateka bakisi yokanga mibali ya kosala makambo nyonso mobali mpona aloba te aza na un mois dire te ifu kosomba bakisi ya biso azalaka ndenge ka ezalaka tu ezaki pa mama wana yekotuna mama yanga bi mama namoni bafilme bayeki awa be bayekosomba biloko bakisi ni basombi abi mama mwana mwasi wana kutu auti poto ayaka mingi awa so auti poto ayaka mingi ayaka kosomba biloko akanga biloni mobali ne kutu na kati ya ndako alobaka ta te donc akoma sous ordre donc moi ça matele so pe lingi ke no koma lokola ye yo mekaka ko yebisanga no sala ka ndenge de ko moi ça na c'est kuta kanga libala ne ndenge sa wana kutu mobali na loba yo côté un mois te nyonso ça ka moi si bongo ndabi oui bongo ayaka kutu ninga za na tindilanga bambongo bakamande basombela ke bakisi mama na ye mo kutu asombela bakisi awa atindela ke na poto donc na ye ko fonda na bi ok grand frère nanga batiende ya na poche donc ndeko na biso ya mwasi o biso to balelaki en Afrique awa keno akoki kosunga biso akotala ta miso na nsima biso to balie mwasi keno akoki koede biso na famille or kende akenda kokanga ya na biso na kisi en tout cas esalaki mpasi bandeko na ngai nde naye kozwa lisolo oyo naye kotindela yango Serge Juliana Mbuyi mpona kobeta na chaîne na bino ya Rayon Michel M officiel TV bandeko na ngai bomekana koyebisanga ndeko mwasi alobi asala nini na minute au grand frère na biso kuna za na poto ayebi eloko te o makambo mwasi na ye ayaka kosala na Afrique awa asala nini nasala nini nazwa message na bavideo nyonso oyo na enregistraki pa mama wana na bavideo nyonso oyo na enregistraki nde kosomba bakisi wana na transmettre yango epai ya grand frère na biso to nasala nini bandeko nanga bomekana kopesa nga nanu baide na bino to nabebisa libala grand frère na ngai to namemba bavideo nake nango ti pa babokilo ya grand frère na nga to nasala nini bandeko na biso bomekana koyebisa ngai nasala nini nazoyeba te nasuki motema na ngai suki pasi na motema na problème oyo ezopesa pasi mpe wana na kati ya famille na biso tosili mayele grand frère na biso ndenge aza na ye moto bo bakanga na bakisi epai ya mwasi oyo biso tobayelaki en Afrique awa bandeko na ngai bino bato koza na poto bomekana kobongisa bomekana kobongisa boyeba nzambe merci na confiance mpe na fidélité oyo bozalaki nango mpona kolanda émission to lisolo na bino oyo bolandaka biso chaque samedi à partir ya 20h30 tozanda kaka mpona bino merci na ye moko yabeya motema ya Jérôme babi bebe na bango Liliane Mwipata babi MK bambote ebele place ozali merci na sponsor numéro 1 Castello Antonio na kati ya Belgique merci place ozali merci na équipe technique mobimba oyo vraiment bazalaki wana mpona kopesa baimage mpona kolanda Juliana Mbuyi babi DJ Babou merci beaucoup on se retrouve à la prochaine émission merci et bye.